Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda nga. Nga ndeko na bino Simon Poso Lobito, mobala pembe ti na Dubai, mobala aleki libongo na elengi ebelebela te, bokolia bongo. Ndumba azwi permis, papa lupanga abeli liboma, keba nioka akoswa yo. Nga wana Simon Poso Lobito, mobala pembe ti na Nseke Banza. Nga wana ebelebela te, bokolia bongo, lala lulala, kolanda bango te. Mama aza na ye lokola baza lokola mai ya safu ewumelaka kosila moto te. Lala lulala, ndakala meli ngando, tokosuka wapi? Mbwa akangi balo, tokende boye. Mibali oyo bakabaka te, sukasuka batikalaka bango moko. Lala lulala, wana ya ye, wana ya ye te, wana azoloba na bino ya ye, wana ya ye te. Kolanda no te, basoso na bango babotaka te, baa sterile. Lala lulala, soso ameli ngando. Tokolia loso na ndongo, bokolia loso na ndonge. Bandeko, napesi bino mbote mbote bisika nyonso bozali. Grâce ya Jésus de Nazareth eza na bino, ebotela bino, epesa bino oyo elingi motema na bino. Amen. Bandeko, eloko lelo naye koloba, nayoki mawa moko pasi mingi. Nayoki mawa na bandeko na biso ya basi bobala, na bandeko na biso ya mibali babala. Yaya, pasi nayoki eza te moto abeteli nga lisolo, nga moko nauti okanga mutu na vivre lisolo wana. Bana mama, moninga malamu aza Jésus. Balobaka 1 plus 1 eza 2, eza o 1 plus 1 eza 1 te, eza 2. Yo ya mosusu ozolota ndoto, bazobenda likolo kote, ozolota ndoto ya mosusu bazobenda yo. Yo mwasi ya mosusu olota ndoto, baokamola okingo. Omoni te, bandoto eza ndenge mibale, eza bongo. Bana mama, soki obali, bala mpo na libela. Soki oza no na posa libala te, otiki no libala yango. Kolinga te bamona koki koza na libala mais ozomérite libala yango te, eza na ntina te. Lelo soki mpe mabe ekoti mingi, eza mpe kote na biso bandeko ya mibali, eza mpe kote na biso bandeko ya basi, parce que berere mosusu, mwasi abonga na mobulu te. Balobaka yo soloko babi mobali wana ndumba, baka mwasi wana aza ndumba, keba nyoka akoswa biso ebelebela te, bokolia bongo, aza bongo. Eloko mosusu, bandeko ya mosusu, nateyaka bino, bokanisa mosusu naka contre te. Mwasi mosusu asala mabala, abala te, baza ebele. Misusu ozotala comportement na ye, mais azomérite libala te. Yaya, nayoki pasi moko. Naa na bandeko ya mibali, naza na bandeko ya basi, nazomona sikoyo eloko wana sikoyo ekwelelaki epa na biso. Ndeko na nga sikoyo ya mobali to eh? Nakobanda ndenge nini koyebisa ye oyo nakutani camarade totanga na bango na ba Nzambe, nalobaka totanga na bango na baathénée, après tocontinue bango na bauniversité. Yaya, aza famille, mwana mwasi ne so na okende mosala, nasala remarque, so tokuta na ye, nalobaka so tokutani bakote ya bibliothèque, ye akitaka na bibliothèque mais asalaka kote wana te. Azwa akitaka bibliothèque, soki akiti bibliothèque, après nga ta mosusu naleki. Ah, soki akiti bibliothèque, il faut omona kaka na nsima na ye tata garçon moko boye, papa moko boye, soki garçon mpe na bakei na ye, okoyeba kaka bato ya misala te. Nazwa elongi na plus de six fois, nayebi te. Ngabi ye mosusu bapesanaka balere, omoni kokozala ke tokutanaka na biso na bibliothèque boye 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 te. Nzoka ye asalaka ntina oui, ana raison, akita na bibliothèque parce que asalaka bakota ba Saint Lazare. Bolimbisa ngai, bakitaka wana, pardon, bolimbisa nga, akitaka wana mpo asalaka bakota Saint Lazare. Nga nasala remarque wana, namonaka bango. Mais yaya, nakojuge moto ndenge nini? Nayebi ke wana mosusu toka na barelation ya mosusu, relation ya mosusu nani, bosolaka na motu moko oyo bosalaka na mosala koleka ya mosusu, bato ebele ya mosusu boza na mwa relation na bino ya bien, parce que nde tosalaka na mosala, toka na barelation ya bato nyonso tu te, mais toka na relation na biso ya mosusu na bato moko mibale to misala, bozopartage na bino kaka bamasolo ndenge eza. Ya nga kutu nazalaki ta na idée na bango te. So moko mosusu tomati train, apesaka nga mbote, ozomona mbote moko boya rapide mpo na libérer ye. Oyo eloba nani, Mimi mwana mongo, libérer mpo na libérer. Nasala constat wana, mais naza na nga na preuve te. Yaya, nakokosela moto likambo te. Tala likambo mama, likambo ya libala. Yaya, baya kokoma nga na mbuma liboto na age nakobika. Natalaki parce que surtout moi souvent je l'observe beaucoup. Nga kota observation ya mpo naloba likambo, nakoma ntina naloba yango boye, na observaki ye mingi. Omona biso nazotala ye, omona soki nazoni aleli nga divanse boye, natuna collègue na ngai kuna eza ngati, ah, omona kaka natuni, soki nabengi collègue, ndenge nini aboni madame akendeki mosala kutu ti sikoyo nakomi te. Nasuki na nga wana, ngai namoni na ngai ye, me nabengi kaka collègue na ngai na ndenge ya bato mayele. Me bana mama naye kosala, nakendaki mpo na nasomba biloko moko na esalinga mawa. Collègue wana, mwana abetele lisolo eza te. Bana mama, nakobetele lisolo te. So nabeti lisolo oyo, nayebisi ye mboka ekufa. Omoni te ke natangi nkombo te na boyeka bato basala mpe na sele Lazare baza ebele. Natangi ye te na yaya, eza mawa parce que ndenge mobali wana alingaka mwasi na ye. Bana mama, bokosana na kolinga ti bokosana kolinga, baza ko lokola ko na lilemu na mbanga, minu na lilemu kutu ya pembe, minu na yaya, bolingo fu. Me nga nazotala bandeko, nakenda deja place ya famille yango, mwana moko nadutaka na ye, bolimbisanga ya makambo ye, mwana moko naduta, mwana wana elongi wana namoni yango elongi siko epai ya garso wana. Bana mama, nayebi te o nazobisa bino constat nasalaki, elongi ya mwana, parce que bana wana bazwa mingi papa na me mwana yango mpe ndenge balobi, omona kaka mwana mobulu, mwana ya keba na mwana azalaka mpe mobulu makasi. Il faut boyeba d'origine ya buteli wa ya mosusu, mona mpe ya bino te. Tala badescendant na bino ya mosusu mpe baye kotielo kaka mwa surveillance moko bokolaka na yo, ekóma nango basorte ebele. Mobali mosusu mpe akoki kosala bongo, mwasi mosusu ako ya nga moko nakangi ye. Bandeko, bongo ifali omona ndenge azobondela ya na oloba yango te, naoyebisaka maka na ngai te yango nayeli mpona lekela bino, nayeba nakobanda koexplike ye ndenge, parce que eza te ke babeteli nga lisolo, nga moko nakangi ye boye, bazobima na hotel. Sikoyo nga nazoleka, so nalobi place ya bato bakokomprendre place yango, na oloba yango te. Nga nazobima boye, ezalaki na Salzbourg, hein? Na Salzbourg wana, kota Salzbourg, Marcel, eh? Kote ya banini, nakende kotala mwa banini, basolde ndeka nde tokende kotala wana. Naleki na Salzbourg, na bando kota ti ba Marcel era Marseille, non, Salzbourg, pardon. Nayaki na Salzbourg, nayaki wana, sikoyo naopusana wana, nga naobima na magasin wana, natala biloko. Sikoyo nzoka magasin yango ekangama na hotel. Nzoka ye ntango azobima boye, nga na ye tokutani boye na porte na bango. Sikoyo ntango azokita, nga sikoyo nazoleka, tokutani boye na garçon wana, elongi wana naomona mwana nga azalaka kuna ya ngam, nabandaki mbote ti na bien ende ya mwa mobala, natinga motu na se boye, na bandeko, nasala ndenge nini? Bandeko, nazoboya parce que naboyi nakoma origine ya libala, bato ngam naboma libala, eh? Moninga malamu aza na ye te, eh? Moninga malamu aza te. Soki otali mwana mwasi wana, bana mama, nde naobeta lisolo, boloba miso moko nsima okosele makambo meme akosa, meme akosa mwana malamu koleka na mbongo asuka sanza, na koleka na libongo ebelebela te. Tokolia bongo Odeti Nzongo Yanda na Olandi, makambo eza ya koyinda. Nga moko olingi nasombelo nini kusimo tonto Simo, bombanga nga ndeko na mwasi. Tekele bumba. Mboka eza ya koyinda. Bana mama, soki omoni ngai naza vraiment na courage te, wana moto na nga eh. Yango namona garçon wana ka so ba yaya garçon wana namonaki trop na ye, mais nazalaka na image te. Ye wana mpe so namoni bango bazobima wana, nazomona nde nakoloba te. Bana mama oyo yokaka likambo etelemi ngai na mongongo, natali mpe garçon yango, c'est que mwana wana namona na ndako yaya aza na elongi ya garçon wana textuellement. Bana mama, esali nga pasi, nayoki pasi moko. Liki songo mboma, makambo ekweyeli biso. Sele Oscar tata mapasa epanza makita mabe ekoti. Papi Busi Mosengo, mobala molai kote nyonso milai, maboko milai, makolo milai, ye wana. Kolo nani, bato ya nini, échafaudage, kolo échafaudage, ye wana. Yaya, kolo échafaudage besenga nde balondo yo bongo na nga mboma ski papi mboma na bokoloba eh? Awa eza likambo ya serieux, so nalobi na opanza mboka natika eh? Yo na nga tomonana. Yaya, natika loboko boye nde nazosona bino, ata bomona oloba mwa bo. Yaya, eza macamarade, totanga na bango, tosolaka, mais tozalaka na biso trop mingi te, mais tobenganaka. Yaya, nga nakangi mwasi na ye, eza te ya mosusu te babetela nga lisolo aya na ye, nga mutu nakangi ye. Talaka nga siko nakangi, okobika to kobika te. Eh, ngai noka bakei na epupa, nakangi yo, obika te. Nde naza wa yaya, bino bopesa nga réponse, nasala nini? Mpo misu wana eloko nsima okoboma no mpe moto oza no jeune wa cool, nayebi kozanga te. Mais soki ezalaki yo to ndeko na yo, ndeko na mobali, soko mwasi na yo okangi na mobali bongo azokitano te, kutu ezanga mwana bongo. Soki ezalaki basemeki ya basi, mama, surtout semeki mama oyo ya mwasi, sikoyo abalaka te ye te, sikoyo mobali to akima ye, atikala na ye moko, yaya, elala te, eh! Femme seule aza ye moko, abokolaka bana ye moko, bana bafièvre amemi na mokongo, mobali akenda na ye, mobali azelaka moko, bana bakokola, babale ya kolia mbongo bongo, sikoyo akuta na kabu ya obika te. Lalalula Didier Lacoste, l'aîné ya famille. Werason Jibe Piana, ekenda ya bongo, eh? Ebele ebela te, tolia bongo. Bana mama, yango wana nasili na mayele. Liki songo mboma, nazozela prime d'activité bino natekele bumba, nazozela, naomona eloko te. Keba nyoka auswa biso. Yango wana bana mama, opesanga réponse, nasala nini? Butu malamu.